Maxi Bien-être is a dietary supplement. The plants which are inside regenerates the body, cleans diabetes and blood pressure. It removes hemorrhoids, solution for erection issues, early ejaculations and sexual weaknesses. For prostate issues, take your Maxi Bien-être after your medicine treatment. Women who also got diabetes pain, Maxi Bien-être can heal and change lives. You can see that all the people who are taking Maxi Bien-être look better and reflect youth. Take a pod, mix it in a glass of warm water and drink. Then you will be healthy. Na bandeko mosusu baza libanda na pour un compte rendu donc euh, ndenge tosalaki mokolo eleki le vendredi toyaki mpona koyoka kokutana no libota mpona koyeba programme oyo etali baobsèque oyo etali bokundami ya ndeko na biso melodie après lisolo na libota nde oyebisaki biso ke bino botika kosolola na famille oya kozonga dimanche na pokwa donc lelo yango yango ntina oyo toyeli lelo espere ndenge ezalaka kaka na biki masolo na biso ekotaka na kati ya bakamera te topesaka nde compte rendu mais juste introduction nde pour montrer quand même que nous sommes face à la famille euh, melodie azalaki moto ya télévision non voilà bato mingi baza na mposa bayebaka programme évolution ezokende ndenge nini ezali quand même euh, les amis de la presse introduction ekota mais okostope ti oya kozwa nde compte rendu masolo na biso ezalaka mpe na kati na biso parce que nous nous sommes censés d'abord de respecter moi discrétion mwa nini wana ya libota donc masolo ezalaka mpe entre biso huis clos ya tokosilisa tokopesa compte rendu j'espère que lelo lelo nde tokoyeba programme ya toza sire parce que biso te moto tokopesa c'est la famille biologique tokoyeba lokola babengisi biso namoni na na adjoint mpe lokola akomi nde tolobaka tozalaka toza bafamille moi je ne savais pas que ndeko na nga gabriel gabi azali na libota kota ya ya melodie nga na ye toyebani na makambo na biso mosusu donc nga na ye tokopesa na mbote tobengana na bacor to nabengi am ibo babenganga am donc wana eza bacor toyebani ayaka abengani na am baka o melodie azali na yande moko am nga naza am yo aza am donc c'est un peu ça donc bandeko ya presse okotika moke po toswana libota nayebi te libota avant basi bakata soki lelo boza dispose ya koyamba biso biso continue masolo totikaki lobi eh, vendredi plutôt. Merci pour la parole. Lelo toza prêt oyamba toza prêt oyamba malgré touti mpe bakote mosusu bamatanga mosusu mais toza prêt oyamba nayebi mbangu donc eza ndeko kuna abengaki ezala kuna. Donc voilà, merci. Biso mpe toye moto ye moke parce que omoni moto azalaka deya na programme ndeko na biso mosusu gesho azobala lelo donc programme déjà nde tosolani na libota ezali déjà calé donc makambo nde ezali calé donc tozalaki na problème moye mpe tokima ye kuna eza te aloba ah bandeko nanga baya kohonore nga te ye mpe na mpasi wana na motema apresente mpe bakonde alobi na ngai mpe mema ndenge nazobala lelo me komisa mpe bacondoléance na nga moko particulièrement na couple na nga na libota ya melodi donc omona bandeko mosusu mpe bake eh, kuna fête quand même mais tozaka surtout toujours na système ya temps parce que programme esalamaki badepense koloue salle awa ekoma lokola caisse ya une année donc euh, c'est un peu ça merci beaucoup. La presse bokotikaka biso kopesa compte. Nous sommes là, mais biso kaka te, bakulutu na biso, président Elombe, président Masumu, corporation mobimba ezali représente. Merci. Maxi Bien-être, c'est un complément alimentaire. Les plantes qui sont à l'intérieur nettoient le sang, ça régénère le corps, il stabilise le diabète, ça stabilise la tension, il éradique les hémorroïdes, solution pour les érections, éjaculation précoce et faiblesse sexuelle. Vous avez la prostate? Prenez vos médicaments, en même temps prenez Maxi Bien-être. Les femmes également qui souffrent du diabète, Maxi Bien-être soigne et la vie change. Tous ceux qui prennent Maxi Bien-être, regardez leur aspect, ils dégagent la jeunesse. Prenez une dosette, remuez avec un verre d'eau chaude et vous buvez, vous serez en bonne santé. Chers amis de la presse, voilà, ça c'est la délégation, une partie de la délégation, bamosusu vide la place na banini oyo ya ba comédien esengelaki lelo toya kosola suna libota pour la deuxième fois. La famille ya ndeko na biso Melodie nde babengisaki biso mpona bapesa biso bokolo oyo bango babongisi mpona enterrement ya ndeko na biso ya mwana na bango Melodie Badiama. Nde sikawa tosilisi masolo na libota ya liboso, totondi botondi na kombo ya ba comédien nyonso, na kombo ya président Masumu, na kombo ya président Elombe, na libota tozosolola na bango malamu malamu, compréhension si compréhension mpona makambo etali matanga. Toéchange, bango bapesi makanisi, biso mpe topesi makanisi. Donc bato nyonso baartiste, tozalaka na démocratie, moto nyonso apesi makanisi na ye, alobi oyo alobi, oyo alobi, na suka tosangisi, tomoni balopesi biso programme boye. Bafanatike nyonso ya théâtre congolais, bafanatike nyonso ya Mélodie, baartiste comédien nyonso, metteur en scène, scénariste, bato nyonso bazalaka nzinga-nzinga ya mosala na biso, toyeba te tolengela tolengela ke mokolo ya vendredi. Vendredi ezala mokolo nini? Otala bien, vendredi. Vendredi le 24. Donc c'est vendredi 24 juin 2022, ezala jour ya veillée mortuaire. Donc veillée mortuaire ya ndeko na biso Mélodie, esika nini tokorendre hommage, tokolala, ekozala na salle La Grâce. Salle La Grâce ezali sur Victoire, non loin ya maison commune, bon, Bibi Play. Après Bibi Play, salle La Grâce ezalaka wana, non loin ya maison communale, en diagonale na Mogijo pembeni wana, baki Mogijo mwa libango. Donc voilà, donc esika ekozala yango wana. Artiste ya comédien, toye wana korendre hommage na ndeko na biso na veillée. Bandeko bato bajua na ye banzonzing, tomonani mwa lisano na biso ndenge ezalaka, bakesa so bandeko esika evoluaki ya groupe Sans Souci pour venir bolengeli mpe bandi bandeko na compte ya groupe Sans Souci. C'est là esika aloba alekaki histoire, bachangeaka yango te, c'est sa maison. Bandeko mpe baprésente bakona, toza de cœur mpe na bino. Tosololaki na président pour de que ça soit Boshido, bango nyonso na baancien, baomari, bamama Lomboto, baserge, bino nyonso, basafari, baflore, bango bosangani esika wapi libota emonanaka, que ça soit bato ya kala, que ça soit bango batikali groupe Sans Social, se bosali unité, bobosana ba gauche droite, bosangani, bojouer ensemble. Moko bazalaki ancien, ekosala elengi na plaisir na bango bamona kala, bamoni age Omar Kabongo azojoue na motu moko atikala kuna, bacredo, esala ambiance. Peut-être mpe na occasion ya matanga oyo ebongisi makambo ebele. Donc wana etali makambo etali prestation ya butu samedi, samedi le 25. Wana nde kozala mokolo biso baartiste comédien moto azanga te, tokoya korendre bahommage digne mérité na ndeko na biso la l'artiste comédienne Mélodie Badiama. Donc le, déjà na cinquantenaire, l'esplanade wana ya cinquantenaire, donc déjà levé accord de la mort ya hôpital ya cinquantenaire, déjà parti c'est 10 heures. 10 heures toza déjà wana, 10 heures tozali déjà wana. Après quelques 40 minutes ya 10 heures wana tosali levé levé ya nzoto ya ndeko na biso, toachemine yango accompagné par les artistes et comédiens ti toye kotia yango wana. Tosali baprogramme na biso ndenge bomesano, ndenge elekaka, tosali yango na kimia nyonso. Mpe na suka na yango tomemi nzoto ya ndeko na biso na ndako na ye ya suka, donc na cimetière ya Gombe. Bamosusu bamisombelaka deya baespace nango na Gombe, voilà avantage. Donc na cimetière ya Gombe ezali esika wapi tokotika ndeko na biso Mélodie Badiama na ndako na ye ya suka. Toyebi ke cinquantenaire eza mosika te na Gombe. Nous voulons baartiste ya comédien tozala ebele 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 jour wana, tournage ezala te, toya korendre hommage na ndeko na biso. C'est pas une obligation, ezodépendre mpe na volonté, mais biso na kombo na kombo ya association la NTPC, l'Association nationale du théâtre populaire et cinéma, nous proposons que totika nanu toya korendre hommage na oyo ando kosala mosala moko na biso. Toye na biso, tolongwe wana, tokende mpe ti cimetière. Eza mosika te, Gombe 20 minutes, eza nécropole te mosika boye boye, non. Tozala ebele ti bazotya ndeko na biso na mabele, tozala wana. Après wana baprogramme mosusu ekopesama. Mais mardi oyo, mardi oyo déjà à partir ya 16 heures tokozala na réunion monene ya baartiste comme Okotisa yo na mwana mpona osala geste na yo par rapport ya artiste oyo bandaki kolinga. Donc vraiment ya motuya ya Pour clôturer, nous lançons l'appel. Il faut de l'ordre et puis toujours tenir à l'image, image ya malamu ya ndeko oyo atiki biso mpe ya libota na ye. Artiste ya comédien, peut-être nde tokoma kosala émission, nous allons pas permettre moto aleki mpona kosaper sur mémoire ya ndeko na biso atiki biso. Beta masolo na yo ya makambo na yo nyonso, mais respecte la mémoire ya ndeko atiki biso. Eza image ya ndeko. Ndeko asalaki mosala na ye malamu, métier noble. Eka kokufa, esengeli na biso tobetela ye bravo l'artiste. Toyoka te badéclaration mpona batieli yo micro gauche oyo ekoki kobebisa image mpe honneur ya ndeko na biso Mélodie Badiama. Réunion, c'est mardi, artiste, réunion ya suka yango wana. Artiste comédien, 16 heures, artiste comédien nyonso zala, kozanga te po tobongisa baprogramme nyonso. C'est tenue pour le samedi. Mpona samedi. Noir noir. Mama apesa tenue nde oloba. Tolobaka mokolo Mélodie akoya, tolata blanc blanc. Nakanisi bino mobomona nde ezali kitoko. Akatiaki mai, topepi ye na blanc blanc, esalaka bien. Alors mokolo ya bokundi Mélodie, tolata noir noir. Nayebi ke ibutu oboyi noir noir, mais tokolata kaka noir noir mpona Mélodie. Aza ndeko na biso, tokokunda ye na noir noir. Donc vraiment babiso, depuis Mélodie akufa, tolelaka Mélodie toujours na noir. Heure moko omoni tokokende seja kokende na noir, na rouge, batie noir likolo. Donc toza toujours na noir. Lelo natie rouge na cadre ke ya victoire ya pouvoir oyo tokanaki, tosali yango. Mais jour yango tozala ya suka en noir na chemise français. Mélodie na noir, bandeko, noir noir yango mpe eza tenue moko. Descente. Respect ya bomoto ya bomwasi, surtout biso bamama nde tobebisaka mwa respect ya bomama. Non, okolata kola mais na eloko nango ya ekitati. Donc respect ya bomama, bandeko bamama, e biso nde motu tobungisi mama. Mama oyo akufi, ye nde motu biso tokende kolela. Lokola tokende kolela mama, tokoya na bomama nyonso na noir noir na biso, mais na respect na nzoto. E bapapa mpe mama atambola toujours na papa, borespecte mpe mémoire ya mama oyo akufi. Lata na yo noir na yo, soki okolata yango na chemise, soki olata yango na veste na yo, eza problème te, mais respectele biso kaka noir noir. Donc voilà. Mama, bien, mwa motuna moke. Tokoki topesi programme ya matanga, mais toyei totuna mpe soki bokopose mpe plaque na place des artistes. Mais voilà, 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 donc on a dit qu'on va parler les mardis. Tant tosolola nyonso wana, badétail wana, on va dire que okosalama boye, ekosalama boye. Donc c'est comme ça. Soki tokosala yango, tokosala. Soki mpe tokosala yango na prochainement, ndenge tosalaki ya baartiste ya mosusu, tosali bango nyonso ensemble, parce qu'on prépare aussi ya baartiste ebele ezalaki te. Tosali eloko moko ya collective, tosali mbala moko. Donc toujours ezali puis totenir mpe compte ya timing. Donc ce qui est important, je ne sais pas s'il n'y a pas une autre question. Il y a question. Oui. Papa aussi, maman, question oyo eza mpona bino. À chaque fois ntango comédien moko akufaka, tomona toujours botalisaka na ngambo ya nécropole, mais ya tour oyo bopesi biso ya koloba ke na Gombe. Mpo na nini bokaboli ye elongo na baningani baartiste, botindi ye na Gombe? Merci beaucoup. On dit et on ne cesserait à koloba yango, la personne appartient d'abord à sa famille biologique. Biso moto ozalaka na Kisasa oyo na ntango ya maréchal ya Mobutu, soki bakundi yo na Gombe, mais eza libota. Papa na biso bakunda ye na Gombe, baoyo nyonso bakunda ye na Gombe, ezalaki cimetière ya lokumu ti lelo. Donc omona ti lelo tolingaka cimetière oyo oyo quand même ke ata lobi lobi oyo toleki, tokomona ndeko yango wana. Tokendaka nécropole, tomoni eza quand même organisé. Nalobi te bacimetière mosusu eza organisé te, mais mosusu omoni bazwi kaka lopango ya bato, ezokola kaka, lobi ekozala te. Tu vois, totenaka compte ke artiste azala éternel, bamonaka ye wana. Yango nde tosouhaitaka biso nécropole eza organisé, mais yaya na nécropole ezalaki mpe Gombe. Donc lelo omona soki babi ke Gombe place, lokola bamosusu baza na espace nango, bamisombelaka déjà. Donc bazalaki dans espace na bango, famille abi baa dans espace na bango, bazwi déjà ya mwana na bango na Gombe. Tozoloba te baartiste bakunda bango na te, c'est la famille biologique moto azali bango na mo ya liboso. Biso tolobi, totali soki ezalaki toyoki kitambo to baterrain, tosala boye, topesa mpe likanisi, tonga toboye. Atobi Gombe eza cimetière moko tondimi mbala moko. Place kuna nde balobi basomba place kuna na Gombe, parce que bakunda mama Mélodie kuna, papa Mélodie kuna, bapréféré bakunda Mélodie place baparent na ye baza. Ngai ata na Mbandaka. Yebisaka Mbandaka. Te, nga bongo nde esaleli. Cimetière. Omoni ya président. Mpona kocompléter kaka cg to mama Longoto, kokutana na se ya mabele fani mutu elingi elobaka te fo bozala cimetière moko. Amen. Bazali oyo bakundama na Matati, esika nga na uta, bazali oyo bakundama na mboka, mais s'il faut tokutana na mabele, tokokutana kaka. Amen. Donc tokaboli ye na bandeko na ye te, mais na cimetière kuna mpe baartiste, na Gombe mpe toza mpe na baartiste musicien. Bongo bongo soki lelo Mélodie alobi ke akóma na ye Mbilia ya bele ya kote kuna, eza mpe problème te. Ayemba mpe na Biso oleli motu. Ayemba mpe na. Merci beaucoup. Question to clôturer. Pardon. Émotion, émotion. Papa, bakunda wapi? Sujet. Voilà, donc, là, on clôture. Je remercie bino bandeko nyonso ya presse, bachaîne oyo nyonso bozali awa, borelayer. Cher artiste comédien, bao baretenir baémission. S'il faut parler pour Mélodie, saluer misala na ye asalaki, et puis kopesa programme na ye, eloko toza nango mposa yango wana. Merci mingi na libota, baartiste ya comédien nyonso oyo basalaki geste. Bazocontinue kosala. Merci bandeko ya libota, towuti na mpa na bango, baza fier na baartiste ya comédien, baza fier na baartiste ya comédien. Bamoni ya solo mosala ndeko na bango alosala, c'est un métier noble. Donc Point Noir accompagné ici par l'ambassadeur ti na mabele bakoko na ye, ce qui n'est pas facile. Bafiniki ye drapeau pour montrer que c'est le pays oyo aportaki. Donc une fois de plus, de remercier son excellence ambassadeur Christophe et nous tenons que en tout cas aya kodépose mpe genre de fleur na ye. Ayebisaka biso, alobi naye kozwa délégation, nake na bango et puis nakoya kotika Mélodie. Biso tosengi papa, lokola oyaki kotika, tikela biso Mélodie, orespectaki ndenge olobaki, homme de parole. Déjà tobengi yo, mais tosengi lisusu oya kozongisa na se ya mabele. Notre ministre de tutelle, maman, maman Catherine, son excellence maman na biso Catherine, ministre na biso ya culture et art, comédien moto akufaki. Le samedi, nous voulons également ta présence et pour déposer gerbe de fleurs. Non, faut ozalaka na biso bien, il faut ozalaka na biso bien. Normalement mpenza. Parce que- Batya ye mpo na biso. Donc s'il vous plaît, zalaka na biso bien ye. Normalement biso Zalaka na biso bien ye. Nesi biso lelo, nous lançons le message au chef de l'État, papa, son excellence Christophe Muzungu. Soki ata bolingi bobouge bouge ye, botikela biso Botikela ye. biso ye. Soki bokomatisa ye na bafonction ya likolo, ça va. Soki alongwa, non, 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 bobatela biso, parce que makambo asali ya kitoko, lokumu ezozonga na chef de l'État te. Papa aza représentant na kuna, asali makambo ya kitoko, lokumu babeteli maboko mpaka na nani? Na chef de l'État. Biso tosengeli biso ye kutu te, biso Ayebi moko kutu artiste. te. Papa, kotisa biso niongo, tikela biso papa Christian Mozungu wana. Avanda To wana. matisa ye. Totalelaki Na mama. Mais mama na biso, ministre na biso ya culture, Solola son ye. excellence. Normalement biso nde bato, Apparemment même na banini, même tokotisi bamikanda, même information, même condoléance ezoya te, hein. Ya lettre juste. Arépondaka te. Korépondre kaka bacondoléance ezoyama boye, hein. Biso totala kaka, tokoma na kaye, tokoma kaka na kaye, hein? Tokoma kaka na kaye. Donc toinforme yo ke Mélodie tokunda ye samedi. Le gouve na biso azala mpe plein na biso, mais totindi ye mpe maloba, que ce soit le vice Neron, nani, Jekoko Molumba. En tout cas toinforme bino kaka déjà. Le oyo azalaka na biso mpe mingi, vice président assemblée provinciale, ye ayaka, Francis Chibalabala, honorable Francis ayaka, honorable Christelle Voanga, bino tout programme Tobosani. yango wana. Bato Merci. bongo bakotinda biso ata babiso, ekosunga biso mpe baartiste mpo tokende. Ebembe akunda yango mbala moko te, tosengaka motu te oyo amoni ke ye aye. Merci. E ya sika na Kinshasa boye etikala kozala te. Makelele ya tata lopango esili. Toronto City a Maluku, bana RDC, congolais, opportunité ya sika mwana mboka apesi biso. Avec 4000 $ ya pamba, koma tata lopango to mama lopango. Avec le 4000 $, okoki kosomba cash ou soit par tranche. Par tranche esalami ndenge nini? Obandi na avance 2000 $ et le 2000 qui reste, okofuta yango par tranche, 500, 500, 500, 500, mpe okomi kolo lopango. Toronto City esika moko très kitoko, parcelle cadastrée, urbanisée, avec beaucoup d'espace. Nyonso tu okoluka, okokuta yango. Mais na rata terrain de 20 sur 20 sur un site accessible, urbanisé, cadastré, plat, désherbé, avec espace de jeu, espace vert, magasin, marché, mpe nyonso tu pembeni. Eza lisolo te, tala mpe yoka. Awa toza na concession Toronto City, toza na commune ya Maluku, na ville province ya Kinshasa, na République démocratique du Congo, nde tozwi concession Toronto City. Et après avoir kosala baétude nyonso tout ya immobilier, foncier et tout, na ya géo localisation, tout pour que topouvoir tosala fixation nyonso tout. Concession ebandi awa nde ekei ti bozomona baborne oyo à deux entrées, ya raccourci ya makolo na entrée oyo ya mutuka. Donc raccourci ya makolo, c'est-à-dire à 15 minutes boza déjà na macadam. Oyo ya molayi, bino moko boyebi, c'est juste pour dévier, pour que nzela ezala fiable, donc c'est un peu ça. Na situation nyonso tout, nous avons les avenues, les grands avenues de 8 mètres et des directions plutôt de 8 mètres et les avenues de 7 mètres. Alors que ba parcelle na biso ezali ya 20 mètres sur 20 ou bien 400 mètres carrés. Voilà, du fait que nous sommes juste à l'entrée, nde tozokende eh, na cher cameraman pour que to visiter nyonso tout. La réalité, vous voyez, les bornes sont là, les bornes cadastrales, et puis to, to, to visiter nyonso tout, parce que situation eza molai, concession eza monene tellement vaste. Komi tata lopango to nakomi mama lopango yoka pour tout contact je précise bien contact ya poto ezali oyo ya Kinshasa ezali mbongo ya moke avec 4000 dollars okomi tata lopango to mama lopango makelele ya bayer bayo.